Bolanda ya Desho, bana Congo, bolanda Desho Denard, bana Poto, bolanda Desho Denard TV, bana Afrique, bolanda Desho Denard TV, na Poto Amerique, bolanda Desho Denard TV, mokili mobimba, bolanda Desho Denard TV, bolanda Desho Denard TV. Voilà. Bonjour, bonsoir, Balandi nyonso Desho Denard TV. Merci na ba o Balandi Desho Denard TV. Toye to partager ensemble kaka nde to partageaka na bino. Naza na lisolo moko papa mama Simba na bokebi. Na kolinga olanda nga très bien. Mais avant tobeta lisolo na biso, nakopesa mbote na nga directement na sponsor officiel ya Desho Denard TV, Ngoya Ngola. Gode mama na Sisi na Deyo Paris Défense esala yo bien, mais pourquoi pas topesa pe mbote na biso na ba abonné nyonso ya Desho Denard TV. Yaya bokomi ebele na omona bino nyonso boza ebele, soki nalobi na bando tanga bino tongo etana tongo etana tosisa kotanga bakombo te, mais nazomona bino nyonso, nayebi bino nyonso, naza na bakombo na bino awa, naomona bino. Merci beaucoup, Nzambe alola apambola bino vraiment na fidélité na compréhension ya ko comprendre masolo ya Desho Denard TV. Lisolo oyo eza problème ya batindiker. Yaya, batindiker oyo tozoyeba te, bakosaki biso liboso. Yango ntango tozosala ba émission ya boye, yaya, luka o comprendre eloko moko. Kondima te bakoso lisusu lelo. Kondima te batya mwana zemi lisusu lelo na tindiker. Kolinga te lelo tindiker atya mwasi na yo zemi. Kolinga te lelo tindiker a escroquer yo mbongo. Voilà pourquoi tobeta masolo ya boye. Non plus pour indexer, mais po kaka bato bafongola miso. Ba erreur wana eya lisusu te. Tobeta lisolo. Mama na biso abengi na Desho Denard TV. Mama azolela mbongo na ye. Yaya, mbongo ya mutu eza mbongo ya mutu. Soki okimi to okima, bolukaka mpe boréconcilier. Est-ce que na communauté na biso mpona nini tolingaka réconciliation te? Kobongisa. Oui, yaya, kope ekozala ebanda ekosimba, mais après esimbi lisusu te. Bambongo oyo ozwaki zongisa, ata na malembe zongisa. C'est très important. Mama lobi Desho, nazalaki na Kinshasa, nakendaki pa ya ndeko na nga mwasi abalaki na Brazzaville, abalaki ndeko ya ngambo ya Brazzaville. Mama akendaki na Brazzaville, en même temps mama mpe abandaki kobongisa voyage na ye mpo aya na poto. Kuna na Brazzaville azalaki pa ya ndeko na ye, tokotanga bakombo ya famille ya bato te. Kuna na Brazzaville mama alobi to cité te mpo ekozala nango propre te, mpo tala kaka bafamille ya bato. Mama banda ovanda pa ndeko ne na Brazzaville, baye kokutana na ndeko Tindiker. Ndeko Tindiker oyo na kombo ya Jacques Masala. Jacques Masala aza na Allemagne. Ndeko oyo aza na Allemagne, Jacques Masala. Kombo na ye yango wana. Nayebi te kaka nde bato babwakaka ngunda, babaolaka mpe bakombo kilikili, mais mama alobi kombo na ye oyo abandaki kokita nango na Brazzaville, Jacques Masala. Ezalaki na 97, Jacques Masala ayaki na Brazzaville, ayaki kozwa mwasi moko boye na mwana na beau-frère na ye Didier. Baye koyebana na mama na biso. Mama alobi Desho, Jacques Masala tobandaki kovanda na ye pa ya ndeko na nga mwasi esika nazalaki. Biso nyonso na bango tozalaki wana na lupangu moko. Ndeko te toyebanaki na Jacques Masala. Yango yaya, kolingaka te mutu moko ya likolo likolo kaka boye boye koyebana na ye mbango opesi mbongo. Eza, eza ba, ba, eza, comment dirais-je? Eza pe ba erreur, c'est aussi une erreur, c'est ce que j'allais dire. Koyebana na mutu mbangu mbangu. Bon, de toute façon mama alobi Desho, nayebaki ye du fait kayaki na sima ya connaissance ya esika tozalaki, c'était tout à fait normal. Ayaki alobi ye azozwa mwasi moko azalaki wana na mwana tout ça na beau-frère na ye. Exactement, beau-frère na ye Didier azalaka na ye na Allemagne, c'est ça aussi. C'est-à-dire eza na bato mosusu ozosala mosala bien, toboyi te, batindiker bamema bato ebele na poto, batindiker nyonso baa bamiyibi te, mais na kati wana soki kope ezosimba te bango batikaka te, akokontinue kozwa bambongo ya bato pour créer des problèmes. C'est ça côté toza yaya kope soki ebebi ebebi. Bref, mama abi toyebanaki na ye, mama na biso aye kozonga na Kinshasa, mais avant mama zonga basololi na ndeko oyo Jacques Masala. Masala alobi oui, nga ndenge naza ba problème eza te, nakosala elo ba démarche mikanda à partir ya Allemagne ndenge nazozonga. Mais Jacques Masala azali na baproblème ya mbongo depuis Brazzaville mpo akende na Allemagne. Mama ye kozonga Kinshasa, Jacques Masala ye kokomela mama na biso par courrier, par lettre, ke non, yaka na opréféré nasalela bapapier na yo à partir ya Allemagne, mais nakolinga opesa nga mbongo na yo, nakende na yango à partir ya Allemagne, nde nakosalela yo mikanda, comme ça ntango nakoya boye mpo naya kozwa yo. Bref, mama longo esu na Kinshasa, azongaki Kinshasa, longo esu Kinshasa, aye Brazzaville, apesi Jacques Masala 1100 $. Nalingaka soki naosala baémission na nga, j'aime beaucoup faire mes émissions dans la vérité. Yango nalingaka mutu so ozoréclame bamakambo neti ya bablo, neti ya bambongo, tout ça, banini, bapreuve ezalaka bien mpo epesa support na émission. Ndeko oyo azwaki mbongo ya mama yango, na kolinga totangisa bino document. Azwi mbongo ya mama na biso, ezalaki na 97, na mai 97, à partir ya Brazzaville. Oyo mokanda oyo eza décharge. Jacques Masala nde asalelaki mama décharge. Akomi wana bien: "Je soussigné Masala Jacques reconnaît avoir reçu une somme de 1100 $." Na banzi ozomona yango na ndako. Tosote wana mpo totanga bakombo ya bato te. Cette somme, akomi nini, cette somme concerne formalité de voyage. Voilà, cette somme concerne formalité de voyage de madame tak tak. Na sauté, toye wana balobi nini? La dite décharge est établie pour servir et valoir acquis des droits. Voilà, yango wana akomi ndenge wana: la dite décharge est établie pour servir et valoir acquis des droits. Tosukisi yango ndenge wana, ndenge akomi. Voilà, basigne tout ça, date yango wana, makambo tu. Tala date yango wana. Mama alobi desho, ntango ayaki na Kinshasa, adresse na ye ya Allemagne yango oyo. Adresse na ye yango wana ya Allemagne. Akomi tonton Jacques Masala, adresse na ye ezali Kipa Street 54, code postal, je crois, 58 135, Hagen. Na banzi bandeko Allemagne bayebi Hagen. Nga mpe nazali na Allemagne, nayebi babiloko na bango, baadresse na bango, bakombo na bango wana. Voilà, Hagen bar RFA. Voilà telefone ya ndeko Jacques Masala yango oyo, numéro apesaka mama na biso yango oyo, Allemagne, tout consort. Mais à un moment, numéro oyo ndenge eza wana elekaka lisusu te. Mama na biso alobi desho, tosala na Jacques Masala, napesa ye mbongo na nga na présence ya ndeko na ye, ndeko ne yeyo, ndeko na ye Jean Didier Nseka Mungongo. Jean Didier Seka Mungongo aza ndeko na ye, ndeko ya nani? Ya Jacques Masala. Mama alobi napesa ye mbongo na miso ya ndeko na ye oyo, ndeko na ye oyo azalaki présent, Jean Didier ye wana, na baadresse na bango, makambo tuna, numéro ya telefone. Mais pour l'instant, baadresse nyonso oyo ekufa, elekaka te. Chose grave, mama ntango apesi mbongo Jacques Masala, aye na Allemagne, du fait que manœuvre ezalaki, mama abi desho, nazali deya na position de voyage, nga mpe naye kosala bamanœuvre na ndenge na nga, naye kokita na Paris, nabenga Jacques Masala: nga na minute oyo ndenge naza wana, naza deja na Paris. Jacques Masala akamwe: ah, okomi ndenge nini? Yoka, oyebi bato mosusu bandimai te ke ndenge akima na mbongo ya bato, okima na mbongo ya bato, yo ndimai te ke kote yo okoma, moto wana akokaki kokoma. C'est ça, c'est-à-dire biso tout temps tozali na baAfrike, intindikera okolia yo mbongo, akimi, andimi te ke yo okokóma na Paris, andimi te yo okokóma na Allemagne, andimi te okokóma na Londres, Belgique, ou encore okokóma na États-Unis d'Amérique, soit Australie. C'est ça, bamingi basutuka ole mbongo ya bato yeyo. Eza kokwa ndeko mosusu auti kobenga, ndeko na biso Bido oyo aza na Turquie. Ndeko mosusu ale mbongo na ye awa na Paris, na France awa, andimai te ke Bido akozonga. Me na miniti oyo Bido aza na Turquie, aza na Grèce, azoya bientôt akozala na Paris awa, bakobomana na ye. C'est ça, c'est-à-dire communauté na biso kimuyibi eleki. Ya yo ozoyiba mbongo, ozokoescroquer, yo ondima te ke moto wana loko escroquer ye mbongo na Kinshasa, ya akokóma na Poto te. Non, ndeko oyo Jacques Masiala asutu kaka boye, mama aza deja na Paris. Mama abenga ye, mama abi desho, ntango nakomaki sur adresse oyo ye apesaki ngai na nimero ya telefone oyo, ebandaki koleka nimero na ye yango ebandaki koleka. Mama abima awa, alanda ndeko Jacques Masala ntina Allemagne. Mama abimi na France, ake Allemagne, bakomi kuna, akomi mpa Jacques, basololi na Jacques. Jacques alobi non mama, ndenge eza na problème eza te, nakopesa mbongo. No, mama alobi pesanga mbongo wana mpo na na besoin nasomba voiture awa na Allemagne, lokola na nyati Allemagne, nazwa voiture wana na Allemagne na mbongo na ngai. Yaya, à l'époque bambongo oyo ya ba 1100 $, 97, na année 97, mais c'est beaucoup d'argent. 1100 $, c'est beaucoup d'argent à l'époque. Mbongo wana na baallemagne osomba voiture, mais okozala na une belle voiture. Année 97, même lelo na Allemagne, voiture à 1100 $, ya 1100 €, eza voiture ya bien. Tout de suite là, 2020, voiture ya 1100 €, eza voiture ekomonana bongo. Na 97, voiture ya 1100 $ ou bien 1100 €, mais c'est une belle voiture. Mama bino Jacques Masala apesanga mbongo na nga lokola naza déjà na Allemagne, olobaki na ya ngai oyo na ye na Allemagne. Mama longwe na Paris, akatisi ti Allemagne, ake kolanda papa oyo, bakutani na ye, basololi. Abi non, ça va, lokola olingi osomba voiture, problème eza te, zonga, eh. Nga na osombela voiture awa na Allemagne na mbongo na yo, na oyo otikela yo na Paris. Mama abi Desho, du fait kalakai nga nakuti ye mpe aza na mwasi, moninga na nga mwasi ayambi nga na ndako, tovandi, tosoli bien à l'amiable. Ye ayeba teke nga na okokóma ti Allemagne. Tu vois yaya, toza na Europe. Soki okimi mutu na Kinshasa, mutu wana anyati kaka na Europe kote oza kozwa yo. Est-ce nayebi te na communauté na biso, est-ce tokoki kochanger? Batindikere babebisi bana bato ebele, batie bana bato bazemi. Toki omona bavideo ebimi awa, batindikere bazobebisa bana bato bazemi, batindikere batie basi ya bato bazemi, batindikere baescroquer bambongo ya bato ebele. Yaya, lelo soki bakoescroquer yo mbongo mpo ozolanda baémission ya bien te, mais baémission oyo tozosala, jamais yo okokwea su na baerreur ya boye bayiba yo mbongo. Jamais kolinga te baconfiance ya buzoba. Pesanga mbongo mpona kolenga poto, opesi, okoregretter. Pesanga mbongo mpona kolenga voyage, opesi, okoregretter. Yaya, bakinois, kinois aza moto ya batula mpaka bamona peleve, eh, mais c'est ça. Papa akimaki, andimaki te ke mwasi akokóma ti na Europe, mais bakutani face à face. Okimaki na mbongo, face à face. Mama abi Desho, tosololi, nalingai nasomba voiture na mbongo na ngai, nazonga nango na Paris. Asololisi, asolisi, abondeli, bayokani. Mama azwi makolo, azongi na Paris. Jacques Masala alobi na osombela voiture na yo, otikeli na Paris, kaka ndenge basololaki na mama. Ti lelo ndenge tovandi awa, adresse oyo apesaka mama kote mama akendaka kotala ye, balongwa. Nimero oyo mama bandaki kobengela ye ebunga, akima. Yaya, mpo na nini kimotema mabe ya boye? Mpo na nini kimotema mabe? Moninga andimi compréhension, aboyi ayokisa soni na miso ya moninga na ye mwasi. Ayokeli Jacques Masala mawa, bayokana na ndenge ya bien, bayokani bien, andimi na koyela yo voiture na Paris. Ti ndenge Desho obeta lisolo awa, Jacques Masala akima. Yaya, mpo na nini kozala motema mabe boye? Est-ce na communauté na biso escroquerie ya bamarke oyo ekosila te? Personnellement, nga na okoloba, nga mpe personnellement balianga mbongo na Kinshasa, 1700 napesi mutu mpo abimisela nga visa ya Turquie. Akimi, akimi. Moyebi souffrance nini eyaki na nsima nango, parce que alongoli trou na mbongo na ngai na voyage nango. Donc ça fait pas du bien. Yaya, eloko nini tolinga toloba na kati? Yaya, faut bokebaka kopesa mbongo na n'importe qui te, kopesa mpe mwasi na yo na n'importe qui te. Tozomona kopesa mpe mwana na yo ya mwasi na n'importe qui te. Lelo bafille ebele baye na bazemi, batindikere combien babotisi basi, batindikere combien babebisi bana bato, batindikere combien baye na basi ya bato na bazemi. Ça fait pas du bien, ça fait pas du bien, ça fait pas du bien. Ezosalama, c'est-à-dire mama na biso azoregretter, mama azolela. Ndeko oyo na komba Masala, Jacques Masala, aza na Allemagne. Nayebi ke bandeko ebele balandaka nga na Allemagne, bokoki koyeba ye. Mama na biso azolela. Soki okolanda biso mpe na nzela ya baémission, numéro ya Desho Denar TV yango wana, benga na WhatsApp, solisanga, tokoyeba ndeni tokotrouver solution. Nkolo mbongo azoluka mbongo na ye. Yaya, na vie okolia mbongo ya mutu, okimi, yo osepeli, ole nango fufu, osombi nango elamba. Maloba oyo moto azolaka mpo na yo butu moi, libabe, bablocage, lelo te lobi te, ekoki kokita na nzela ya bana. Lelo tolobi te, ekobloquer vie liboso. C'est ça les problèmes. Nous, on est africain, on est bantou. Yaya, olia mbongo ya bato, yo mpo okozala wana olia mbongo ya bato. Yaya, luka oréconcilier, chercher la paix. Luka oreconcilie biso tu tosala baerreur ya boye, tozongisa zongisa yaya, ata ya moke moke. Me moto wana soki azosepela na moke moke oyo ozozongisa, ekozala na problème te. Bamosusu mpo ozongisi boye na suka bile reste elia, toza bandeko. C'est ça ke okima yaya. Communauté oyo, trop de problème, communauté ya baproblème, peuple ya modèle nini? Et puis batindikere oyo, niveau bazosouffrir, bamama comme ça, bana basi bazosala boye, batie bango bazemi, baboti bango bana, basenke basi ya bato, babomi mabala bato. Le tindikere mosusu yo, baproblème ebimi, baproblème ezobima. Mosusu abenganga abi Desho, nga ndenge naza ya mwana ngai ye na zemi ya tindikere. Idiosi yaya. Mosusu aza wana, avo voyage efo aswa kaka. Idiosi, basi ya bato koswa, bana bato koswa, ça fait pas propre. Bambongo ya bato komema yaya. So osalaka mosala boye, sala yango na sincérité, mais soki okosala yango na kiescroquerie, ekozala mawa trop, ekozala pasi. Mama na biso azoregrete yaya. Ayeba na baépoque ya ba 97, 1100 euros, c'est beaucoup d'argent. Même à l'heure actuelle, c'est beaucoup d'argent. Ndeko akima, akimi na mbongo ya mama. Mama azolela. Mama alobi: Desho, beta lisolo, kebisa bandeko na communauté, tindikere mutu te yaya, tindikere mutu te. Ebele baya basuka na nzela, bazonga na bazemi. Ebele baya basuka na nzela, bazonga na bana. Tindikere azongisa ye na mwana na mboka. Tindikere akima, batiki bana partout, ça fait pas du bien. Nazozwa batémoignage ebele ya baproblème oyo ya batindikere, ça fait pas propre yaya. C'est-à-dire ndeko oyo aza na Allemagne na nkombo ya Jacques Masala, ndeko ya Didier, na kolinga natia boye mpo ezala propre, bocomprendre yango bien. Ndeko oyo na nkombo ya Jacques Masala, babengaka ye Jacques Masala, adresse ne ya liboso yango azalaki na Kipa, Kipa Street 54, 5835 Hagen, wana na Allemagne. Adresse azalaka nango, numero apesaka mama yango ya telefone, banimero oyo nyonso elekaka te. Mbongo ya bato amema yango oyo, akima na mbongo ya bato. Ndeko na ye, nkombo na ye Didier, voilà, nkombo na ye Jean Didier. Jean Didier aza ndeko na ye ya mobali. Topesi baréférence oyo mpo tomeka koretrouve ye rapidement, ekosala biso bien. Nkolo likambo ayebaka likambo na ye. C'est-à-dire ezosala bien te na kati ya communauté. Mama na biso alobi bakombo mpe ezalaka ebele. Oyebi batindikere bazala na bakombo ebele, baescroc. Ye moko akozala na bakombo kilikili pour compliquer l'affaire. Ndeko Didier oyo, comment dirais-je, ndeko manani Jacques Masala, babengaka bango famille ya Bon Accueil. Baza bato ya famille Bon Accueil, ndenge babengelaka famille na bango Bon Accueil. Baza bana ya Matete Lemba. Matete Lemba, baa na de commune wana na niveau ya Kinshasa, Matete Lemba. C'est-à-dire topesi barepérage mpona koluka koyeba mutu bien, mpona koidentifie mutu bien. Esali mawa, pasi na soni. Mama, l'heure actuelle, kolinga te baya kokoso lisusu. Oza na ndeko no na Kinshasa, opesa mbongo mpo nasala boye, non. Ndeko no azala na Kinshasa, bakosaka ye, pesa mbongo toke ebimiselo mikanda na France, na Belgique, Londres, Allemagne. Lokuta. Mokanda moko te bakozwela yo mbongo na Kinshasa mpo baya kobimiselo na Poto, eza te. Eza bandeko ebele babengaka nga: Desho, lukela nga tindikere moko ya bien. Bamama na nga ebele babengaka nga: Desho, na connaissance na yo, lukela nga tindikere ya bien, ayela nga mwana na ngai. Nayebisaka bango na matoi: mama, Desho apesa tindikere, mais problème ekoya oyo communauté te. Tindikere nini Desho akopesa oyo yaya? Toya kobeba na pamba, oyo akoyina noko Desho ke Desho, yo moto opesaki nga moto oyo. Napesaka te mpe naza na ye te. Eza kutu bien napesa message mbala moko yaya. Nayebi tindikere te, nazala na tindikere ya koindike mutu te, mpo ntango akotya mwana nozemi, noko Desho akobima mabe. Ntango akoescroquer yo mbongo, noko Desho akobima mabe. Bamama ebele baobenganga: noko, yo moto oyebani, okoyeba moto abien te, amemelanga mwana. Yaya, aza te, aza te. Nga nakondima te nakota na baconflit na bato oyo baolanda nga. Non, aza te, moto ya malamu aza te. Congolais, ah! Biso toya bato te, toza bato te. Bandeko ebele baobenga nga na Kinshasa: Desho, tindiker, est-ce yaya nakoki kokota na buzoba te? Mutu moko aya kotia yo zemi na Kinshasa, eya kolata Desho, non, ezosala bien te, ezosala propre te. Donc voilà, oyo toyengai toloba vraiment yango wana. Ndeko, fungola miso na monde ya lelo. Soki bale yo mbongo, buzoba na yo moko, mpo baémission yango oyo tozosala, yeba nani olingi opesa mbongo. Na olinga nalakisa morceau ya comédie moko ya moke, après tozonga toshite, tolanda bandeko na biso na Kinshasa, asection mwa moke na ndako tolandi. Eloko na regrete Eh. ya liboso, Eh. soki otamboli 24 commune Commune mobimba. Kisasa, okomona Kongola akoma mbwa makampagne. Mbwa maka bien kasinie. Tule mutu kashine. Kasinie. Yaya, Eh. eloko bozobosana, Eloko bobosani. Malari oyo ya bamindele Eh. na Kongo ekokoma jamais. Jamais. Ekoma ndenge. Est-ce que yo mona wapi mundele Mundele akebela abela mbasu, mundele akende kobela Makwanza. kolokoto? Nkolokoto. Mundele akende bela ya akende bela makwanza to hernie. Yango balobaka mbongo bien Eliamaka eliamaka ensemble ensemble. Yango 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 tozala tozala bino vie. Bino bozolia, biso Biso totalaka totala. bino. Quelle Eya tension. mpona kolera ngo mwana abelaki abelaki te te. Confinement oyo. Mwana akondi, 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 akondi puku mpe kiti. Mwana limwe. Nzela mwana ke Eyebani te. Ya makambo eleka na Kongo na Na bana bana mike mike bayebi bayebi yango. yango. Otura papa Oyo oyo bakangi bakangi gombe, gombe. otura mama Oyo oyo bakangi bakangi gombe, gombe. baleki oyo Oyo bakangi bakangi gombe, gombe. bakoko oyo Oyo bakangi bakangi gombe. gombe. Me nawuti prison, gombe na prison aza te. Tomoni kaka nani? Vital Kamere, pasere mokolo ya mese Germani. Sikoyo gombe Soko batie batie wapi kaka mpona yo confirma Ozomona. yango? Bakonza mboka, Boyoka mpona limemia oyo. biso bosala réduction. Réduction. Tala bapasi, Eh. bapasi ezolanda ngai. Eh. Ngai papa Zolozolo munongo sebete fundi Fundi bitakala bitakala. oyo papa Selo mukanda Mukanda masonga masonga bayambaka mayambaka na pata tufika lisendiku. Diata tufubaka difikirite. Mambo katasari Yesu katadila. Nimero na biso yango ya ngai Eh. ya kopesa eyenga mpe ya nga Eh. 0900 Eh. 16 Eh. 19 48. Eh. Yanga pe yango oyo. Oui. 081 Eh. 260 Eh. 96 na suka. Yaya, Eh. tozokangisa mundele asalaka bashimboki. Mundele agafe. Oui. Mundele asalaka bashimbo. Honorable, tozokangisa ye. Oyo asali ambasare motekario palma noris. Oui. Tulanga lelo ye na nini? Na nini? Chikata. Oyebi eloko tikali? Nini? Chilombo. Soki Soki Chilombo Chilombo te te chifuni. chifuni. Ozomela ngo ya kobolama bayo. Ciao. Donc voilà, wana ezalaki mwa koseka moke, eh, oseka mwa moke na ndako, bandeko na biso na Kinshasa, mwa comédie esala yo bien na ndako. Donc merci beaucoup na banzi oyo toyengai toloba yango wana. Yaya, tindiker atie bana bato zemi, tindiker atie basi ya bato zemi, tindiker ayibi bato mbongo. Oyo aza na matoi ya koyoka asali nini? Oyoki ndeko wana na nkombo ya Jacques, ndeko wana na nkombo ya Jacques Masala aza na Allemagne. Mama na escroc akima na mbongo ya bato. Mama alobi adresse alukaka ye ya liboso kote akendaka azalaka lisusu te, akoma introuvable, akima. Mais poto eza moke kaka na nzela ya émission ekokóma ntina ndako na ye. Merci beaucoup. Benga de show Denar TV na basujet ya bien oyo ekomeli oyo ekomela bamisusu te. Nimero na ngango wana grave na WhatsApp. Benga nga ndeko papa mbongo ya bato, benga na Deshow Denar TV, toyeba kokonekte yo na kolo mbongo, ekosala bien. Yaya, moto alakelaka yo mabe mikolo nyonso mpo na motoki na ye, ce n'est pas la peine. Libabe ata lobi ekolanda yo, ekolanda bana, ainsi de suite. Yo yebi biso baafricain nde tozalaka. Oyo aza na matoi ya koyoka asali nini? Oyoki yo mpe ozwaki mbongo ya bato. Soki olandi émission, osali nini? Oyoki eteya yo, conscience na yo esala. Merci beaucoup. Le plus important, n'oubliez pas, partagez votre émission, pesa bandeko mosusu batala. Yaya, bapartage na bino, merci na bato nyonso baopartage. Naomona bino ndenge boza wana. Merci, merci. Nzambe alola abakisela bino, apambola bino. Partageaka masolo ya Desho. Yaya, oza na eloko apesa noko Desho te, partageaka kaka, partage, nazwela bino masolo, partage. Bandeko baa na besoin bayoka baémission ya boye. Naa na lisolo mona obetela bino, je crois lobi ekota. Mama alandi nga mbala liboso, me lisolo na obetelo okamwa. Alandi nga nde nini? Batindelaki ye lien, bapartageaki. Yaya, partageaka, c'est très bien. Partage masolo ya noko Desho, tofungola je masolo eya ebele. Merci beaucoup. Aimez, commentez votre émission. Ezalaki ya bino humble serviteur, l'homme de bonne foi. Zala branché, baémission eza koya. Pesa réponse. Ciao.